Chefi Andi Ladio Muzulu. Na kombo na tata mwana pe tata molimo musanto toko fongola mukana na tata nzambi toko tanga na mukanda na pisom 1 tekino na 6 mukanda na nzembu ya bayuda na nzela na ngo ya liboso toko banda na liboso tekino na motoba Silisi na kombo na tata mwana pe tata molimo musantu. Amen. Tosengi bayembi bakwa koyemba pona premier tour. Mama mwiu ngeku ya bana. Silisi bo etoka tuze wakaka bo. Vena timo vena keto. Mama mwiu ngeku ya bana. We don't get
makala ki mpovela keto. Mwama mwelo, mutu indula, asize. Sisa wayenda kwase muna kala kimpovela keto mama mwilu mutu indula basize tonge yeze yezu watu sisa wayenda kwase kala kimpovela keto mama mwilu mutu indula pasize tonge yeze yezu watu sisa wayenda kwase muna kala kimpovela keto. Pasizeto, ngeyeze yezo, ndomba zeto, ngakuwanga zokwe, watu sisa, wayenda kwase, muna kala kimpovela keto, watu sisa, wayenda kwase, Pasizeto, ngeyeze yezo, nomba zeto, ngaku wangazo kwe, watu sisa, wayenda kwase, muna kala kimpovela keto, watu sisa, wayenda kwase, muna kala kimpovela keto. Pasizeto, ngeyeze yezo, nomba zeto, ngaku wangazo kwe, watu sisa, wayenda kwase, muna kala kimpovela keto. Watu sisa, wayenda kwase, muna kala kimpovela keto. Ndomo likatami, vai mwilu na toni na ese kuna, akata na kito, kakoko na kito, kase na kalika moyo. Come on.
Merci sous ma tombe mingi nzambe na nguya papa simukimba okengani na ndenge obateli biso tozalaki bakufi kasi na mape bolingo na yo opesi biso susu grâce monene ya mokola lelo ya yenga ezali dernière dimanche ya mois d'avril papa milulu ya minene minene sikoleka na kati na mwa oyo kasi lelo ezali dimanche oyo tozali ko clôturer yango. Zwana olo kumu kwa mbate mingi basili kuzongi samuli mpai na yu zali ya yu. Tumi pesi na maboko na yu. Pesi yu maboko kwa mbate uzi na kakuto mingi kwa mbate kukuru papa. Tumi pisa mbala na yu basi kwa mbate kukuru papa. Kwa mbate uzi na maboko na kwa mbate kukuru. Merci kususu. Na mbate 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 le 20 avril 1959, mais ce qui est en 1921, plutôt comme en 1959, pas si haut, maman, moi,
nani akubondima pasi wana ngai mama la fukami na sika osu na tali ngai moko papa banga mana ya kenda katika malabana misatu ya mike mike na bokola na panisi la mama ya tango oyo ebele toreto bala na biso sikoku toza na batata na biso ya bandako me tokwesa mama na biso bongo siku tata akenda na ye atikanga na bana akenda na ye kutulibela na ye kute soka kozonga yaona mama moluzwana o lokumu soki biso mikolo ya lelo tokomi kobenga mabatu tokomi na baposte nyonso nde toyokaki le 27 avril na ntina na mama mwilu ya solo oyo yalipo ete okoka kosikola biso na litumo oyo ya mama adam ya mama eve ndenge akweyaki kasi ti sikoyo biso bamama tozali kokweya kaka mabango na okosengeza na biso sikoyo ti mikolo ezangisuka te na komisaka ya kule na kumba tata mwana mpe tata molimosantu tosenga maso Tata d'Alou Mwana, Mwen Jésus-Christo, Tata d'Angena Bundima, Mwanda Belela, Mwana Batatu Banlongonge, Tata Simone Gima, Kiangan Nzambi, Mama Mwili Kimpovela, Tubokolo Mwana Didile Mpasi, Tuna Mwana Mpasi, Kansu depuis le 6 avril, et Tata Mwanda Belela Oiza, Mwana Kutukula, Ouno Tuna Mwana Kiesi Kali Mama Mwilo, Nungini, Ono di bondu santa, kito feti lomba, wili ndo masajen, za mama. Nsamo wala batu lombele, luvuwa mulaku, utuvana, matu kondi lompasipo, toa tuunga bondu diaku, e mpasisi yoku nito, lomo, mune kumu kiantuka, toa kemba yaku wakimosi, mwana ngese, mwane tata mwanda vela, e tata simone kimba mkiangani di lombele. Amen. Na kombo na tata mwana pe tata mulimo musanzu. Na baye bayaki na sima. Totangaki liboso mokanda na somme 1. 1 te kilo na 6. Sima tolekaki na mokanda na Exode. Chapitre 20 verset 1 te kilo na 17. Sikoyo tokozwa susu mokanda na tata nzambe. Tokotanga na mokanda na Proverbe 31. Proverbe chapitre 31 na verset 10 et kino na 12. Tamo na pesa tamo limo mosantu. Amen. Tobondela. Na kombo na tata Nkolo Yesu tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu Kiangani. Merci Nzambe na biso na mayo saleli biso uta tongo etana kiti to komi na ngonga oyo. Papa ezali bolingo pe mawana yo obateli biso komisi biso lisusu na ngonga oyo kote to kwa koyoka liluba na yo. Solo lelo ezali mokolo na yenga mokolo na yo yawo pe maki otali biloko biso na kati na mokili epe malokola yo. Opesi biso yango lokola likabo po ete toya kosololaka na yo. Papa, merci. Mabondeli eleki awa ya ndenge na ndenge osili koyoka yango. Nakobakisa nini likolo na yango papa Simon Kimbangu Kiangani. Toza basumu kilimbisa toza kaka bana. Opona miboye epai na ngai na mokolo na lelo po ete tokokabola na bana na yo bilei oyo bongisi. Nabengi yo Nzambe na ngai, papa Simon Kimbangu Kiangani okita. Nazala simple instrument. Telema na makolo na ngai loba na monoko na ngai oyo bongisi kokabola na bana na yo na mokolo na lelo. Ebandeli te kino suka papa tosengi yo asiste biso. Oyo ezali distraction ya moyini papa longola tia yango mosika. Na kombo minene misatu ya bule tata Nzambe Nkolo Yesu tata molimo santo papa Simon Kimbangu Kiangani. Amen. Na kombo na tata mwana pe tata molimo santo. Tosali deja rappel ya passage biblique oyo tosili kozwa mpo na mokolo na lelo. Tobandaki liboso na mokanda na pisan. Nalingala nde elobi na biso nzembo.
Ce qui totali malam na kat na lingomba programme nyoso apa ya kobana yango to bana kana nzembo ya siva nzambi. Pona nini ba pesi biso nzembo wana? Nzembo ezali kobonde la mbala mibale. Nzembo ezali ko interpeller biso makambo embele. Po ete biso ba nzembo na biso na kat na lingomba to fonda ka yango te ezali inspiré na ye moko tata molimo musanga. Tuyo kaka nzembo ya siva nzambi mikolo nyoso. Avant ya kobanda programme nyoso ya kati ya lingomba na biso ba na kana nzembo. Na mokone yenga ba pesi biso. La ba motei o ya kotele mana liboso. Aba na liboso kotanga biso mukana na nzembo. Pona nini nzembo? Nzembo David de Mutu tokotanga ka minto ba na biso ke David de Mutu ayembaki ba nzembo. Banzembo yango eyemba makina batebele kasi biso batake wana mutu na David. Pona nini David azalaki moto ya yambo ya koyembela nzambi pe kobondela nini na nzela na loyembo yango wana biso pe bapesaka biso banzembo touti koyemba banzembo ya ndenge na ndenge eleki na kati na esika oyo toyoki yango mpona kotalisa ete nzembo ebengaka tata nzambi. Présence ya nzambe ekokitaka tango tokoyembaka nzembo yango wana touti koyemba banzembo eyembami awa ya ndenge na ndenge epesi lokumu na mama mwilu pe banzembo ya mabondeli eleki na kati na esika oyo toyoki yango yango wana mondimi ntango yo ozali na probleme oyo ezali kotungisa yo yembaka mingi ntango ozali koyemba nzambe azali kolongola meme eza badifikulté quelque soit problème nini ntango yo ozali koyemba tata nzambe akoyokela yo makasi tozalaka na tide ya koyembaka nde yango wana ezalaka soulagement na biso ebiso ya tata nzambe esika touti kotanga kuna balobi na biso boye esengo na moto oyo andimaka toli ya bato ya mabe te avandaka pembeni ya bato basumukaka te esika masumu ezali akokimaka yango asanganaka na bato ya mabe te kasi nde alingaka mingi mibeko na Yawe mpe akanisaka yango butu moi tozali banzimi tozali bakimbangisa tonzimi kolanda tata Simo Kimbangu ye alobi na biso mibeko tosimba yango esika bato ya mabe baza kosangana yo mondimi okoki kozala kuna te tozalaki bapakami nyonso tosalaki oyo tokokaki kosala me ntango toyoki mongongo na tata nzambe totikaki nyonso wana tondimaki batokula tokoma banzimi mondimi afandaka esika mabe ezali te mondimi ateyaka nde bato oyo bazali kosala mabe babongwana baya epai tata nzambe azali yo na ngai eske toteya combien oyo babongwana mpo eke yo poso ndima ke tata molimo mosantu ezali papa Simo Kimbangu eske esika oyo bato baza kotonga yo fandaka te esika bato baza kotyola yo mondima papa Simo Kimbangu ozalaka te esika bato bazosala bakompo ya kokoma baninga yo mpo ozali kokomante likambo wana ntango tondimi tolongwa esika bato na mabe bazali tolanda oyo bambwana na biso bayebisi biso tata Simo Kimbangu kiangani ntango nyonso azali koloba na biso mondimi tika mabe sala malamu mpo ete mokolo wana okoka kobika kasi soki ngai na yo esika bazali kosala mabe tozali tokobika te mokanda totangi na se na yango balobi bato na mabe bakolimwa nye bazali lokola poussière na mopepe soki eye babungi kasi bato oyo bakangamaka na kati na mibeko na tata nzambe nzambe akolongisa bango te kino na suka yo na ngai tokanisa tozali esika nini totelemeli wapi esika bato na mabe bazali toyela kati na mibeko ya tata nzambe tokanisaka yango butu moi baza kotangela biso yango biso awa na kati na mboka po tozali pasi mpo nini
mi beko to kaka ngoka kaka mukolo ne yenga kasi tata nzambe alobi na biso to sa to a bible na kata banda ku na biso même yo moko ko ki ko tanga kana kata na ndako yo ki na kata ata pa ibosa pa certain ba suni biso ba youtube ezali ba teli biso ba émission religieuse biso ya lingomba yo na popani na kata ndako otaka tele tele na yo otaka nini émission nini yo landaka. Tout le temps, tu as vu ce message à Papa Sinoukimba dans la télévision. Et quoi édifier, yo? Ce que vous faites dans la carte, n'a pas. Tu as vu ce que vous faites dans la carte, chaque jour. Ce qui vous a fait, c'est que vous avez fait un temps, qui est matinal. A ce que vous avez fait, vous avez fait un temps, vous avez fait un temps. La semaine, vous avez fait 13 fois, vous avez fait 10 dimanches. Total. Dans l'année, vous avez fait un temps, combien de fois? Kungungai na yo. Toko kumwa na te. Ma te za kosopa na kutu na moya ndenge na ndenge. Tolo mwa pemeni ya bata mabe. Soke mwoni mwoninga za liko sala likambo ya mabe. Te ya ye alo mwana nzela wana apungwa na. Ala nda nzela oyo yu landi ya malamu. Pamba te tupa ito za liko kene likambo mwenene za li. Tolinga tolinga te kukweya. Ebimina mwono kona tatan zambe. Na kosala likambo moko na mokili oyo nanu esalama te. Bongo mukolo likambo yango ekokoma. Soki okangami na mabe, okolimwa nie. Ndenge bato na mabe balobi na kati na mokanda wana. Okolimwa, okomona na lisusu te. Lisolo na yo meme ekolobama te na minoko ya bato. Po nini ozalaki moto ya mabe. Kasi moto aza kokanisa mibeko ya tata nzambe, misala ya tata nzambe, ndenge nini tata nzambe alingeli tozalela. Ye wana akobika, akomona bisengo, oyo basi kobombela biso. Yango wana bayebisi biso na kati na mokanda na nzembo, tolongwa pembeni ya bato ya mabe, tosala malamu po ete tata nzambe asepela na biso. Na mokanda na nzembo toliki. Tokei bongo na mokana na mibale oyo touti kotanga mokana na Exode na chapitre 20 na verset 1 te kino na 17. Kuna balobi na biso Exode elaki si kobima. Soki kobima ezalaki kokota pe ezalaki. Tata Nzambe asalaki boyokani na koko na biso Abraham. Ayebisi na Abraham yete Abraham molinga mina ngai. Zwa banyama mibale nandeki oyo kabola ngo iteni mibale mbale otumbela ngai yango. Abraham ayokaki tata Nzambe. Azwi banyama ana mibale akaboli katikati abondisi yango malamu. Ati yango ne tumbelo. Tango komi nandeke. Ah, eloko mke boye. Nazwa yango lisusu na kabola yango teni mibale eko tongo na kotya na moto ekokoma ndenge nini. Abraham amonaki ete malamu na tumba yango mobimba. Aswaki yango atumbaki mobimba. Tata Nzambe alobi na Abraham abi Abraham otosi ngai te. Abraham otosi te po te nalobaki biloko nyonso kabola yango ne teni mibale mibale. Osi ndeke otumbi mobimba na salite wana ebebisi nyonso oyo. Baki alaki ye alobi na ye Abraham libota na yo ekokende bowumbu na mokili mosusu ya 400 ans tango yango ngonga ekokaki bana ya Israeli bakendaki bowumbu na Egypte kuna bawumelaki Abraham amonaki ndekese eloko ya moke malamu atumba yango kaka mobimba. Ndenge ngai na ole loto soko ka potoko kakola mibeko. Toka kola mibeko te. Balobi na biso mibeko nyonso isengeni na biso kotosa. Bana Israel kuna na Egypte ba wumelaki 430 ans. Tako wumela ba wumelaki kokota na bango tango bakota ki kuna na Egypte. Bazalaki 70 personnes. Nakobima la bango babimaki 600 000. Na 600 000 wana, batanga ki ba mama te, batanga ki pe bana ya moins de 20 ans te. Batanga ki kaka, bana ya mibali oba kokisa ki 20 ans te komata.
On a nini bakona ki bana mibali ya 20 ans komata po ete tango nyonso bazalaki na bitumba. Bango de bakokoka kobunda bitumba. Yango bakona ki bango. Biso ba mama batanga ki biso te tozalaki eloko te. Batanga ka biso te. Pona kotalisa ete lelo mama miso misa na isika o mama mula chene. Mibeko esengeli na biso totosa yango nyonso. Tata Nzambe atali libota na ezali konyokwama. Nde aponaki moko kati na bango Moïse. Alobi na Moïse ete yo nde mutu na poni okobimisa bana na ngai na kati na bowumbu kuna na Egypte. Tango ekokaki bana ya Israel babimaki kuna na bowumbu. Tango bakomi na mwa Sinai, nde tata Nzambe asaki mibeko apesaki bongo epai ya Moïse atangela bango. Moïse atangelaki bana ya Israel mibeko ndenge ngai na otouti kotanga lelo toyoki yango. Oyo aza na Bible pe atangi. Kasi oyo azalaki na Biblia atende nga na tangaki alandaki mpe ayokaki mibeko nyonso ndenge etangami biso. Mpo na nini tata Nzambe apesaki bana ya Israel mibeko? Apesaki bango mibeko mpo diference ezala na makota mosusu. Wana libota na ngai nalingi mpo batambola lolenge ngai nalingi. Ndenge nga na salaka, ndenge pe bango bakosalela, bakoki kozala na mabe te. Lelo eza bana ya Israel te, lelo ezali tata mama Kimbali. Nzambe aponi yo aponi ngai, azali kopesa biso mibeko yango tozali koyoka mikolo nyonso. Yo ozwelaka yango ndenge nini? Nga nazwelaka mibeko yango ndenge nini? Eske nyonso baza koloba na biso totosaka yango? Oyo nyonso baza kotangela biso chaque dimanche tokotaka awa batangaka mibeko. Est-ce que toza kotosa? J'espère que soto bangai kotosa yango. Mbele tata Nzambe sa alongola tata Simokimba akianga na molimo centre Nzambe na biso mbele sa alobaki epai soki otolongola yango namoni ke bokoki na yango. Mais soki toza kokontinue ti mokolo na lelo seke nanu tokoki kaka te. Kasi ye alobi ezali pasi kotosa bomeka. Mibeko eza eloko ya pasi mpo na kosala yango. Kasi Nzambe aponi kaka yo na ngai mpo ete toyekola tolanda mpo epai tozali kokende diference ekosalama na mabota mosusu bakoyeba kipangisi na nzela na mibeko tolinga tolinga te likambo wana ezali lelo oyo alobi na biso compteur a zero. Alimbisi yo, alimbisi ngai, na le 1er janvier 2023. Banda to le 1er janvier, tek mkolo na lelo. Yo senga kite na le 1er wana ete papa, limbisa ngai na mabunga nyonso, mbula oto koti na sala makambu mususu. Kasi na mawa ya tata Nzambe na bana na ye, alobi compteur a zero, na limbisi nyonso bino mozalaki na yango. Sikoyo. Banda le 1er janvier wana lobaki na biso tout okomo kona lelo. Yo kweyi te, nga na kweyi te, tozotambola ndenge nini na mibeko ya tata Nzambe tobanga mibeko eza presence ya Nzambe ye moko epai na biso. Mibeko ezali Nzambe apesaki na bana ya Israel alobi ke basala ya batambola ndenge wana mpo ngai nalingi libota wana ezali ya ngai. Toza libota ya Nzambe. Poto kopie saleli na ye. Toza lisusu bato bakoki koteyaka biso lisusu te ke mama akoki kotya meshe te. Mama akoki kolata pantalon te. Mama akotya verni te. Tata mandefu te. Eloko wana ekoki kozala susu kati na ngai. Te mokolo na yenga tokende kotosa te. Bayebisaki biso nyonso esengeli na biso kotosa yango. Tokakola te ke ngai nzapo nasala nanu koye sima na kokoka na likambo wana te. Mibeko nyonso bapesi biso esengeli na ngai na kotosa yango. Mobeko tokobetela sete na mokolo na lelo ezali mobeko oyo ezali na 17e verset. Oyo ezali 10e commandement elobi na biso ete kolula te. Soki totali kolula ezali komema biso na bapavion ebele. Tango na luli na kosala lisumu. Bapekisi ngai naona kolula.
Na luli moninga na ngai toke na exemple ya mokili. Moninga na ngai ndenge azali kolatela na soko sepela na yango. Nga pe funa dinina koma kaka lokola ye. Ozana mbongo te ekotinda ona kindumba. Ekotinda ona kimoyibi. Ekotinda ona lokuta. Mibeko epekisi biso na makambo wana nyonso. Mibeko ezala ba pavio na mipepe ito utu kotange. Ezala ba pavio ebele na kolula wana. Na kolulo kokoma meni moninga na opozo kwa nviyeye na oye asalina yango. Na kolula wana okene koluka banganga. Osiri salibota na yo. Olingika ka nazala na boye. Nazala na boye. Ponini olula ki. Yango wana na mokulu na lilo. Tatanza balo bina biso na esika wana to longwa. Mi peko no se zali tina kasi. Oya, bete li biso sote na mokulu na lilo na kikamu na kulula. To longwa. Na esika wana poete. Kome mangai na yolo banzela ya mabele. Yango tatanza balo. Pekisi biso na mokulu na lilo na kipaji wana to lutu kulu bila. Ya kulula. Pour les kina biso na kati na mibeko nde tokena mokala na biso ya suka totanga ki ya masese. Mokala na masese ezali kaka lolenge moko na mokanda oyo ya nzembo ya David. Masese babengaki yango masese ya Salomo pona ba Yuda bazalaki kolinga te bana na bango babima bakene na bamboka mususu pona nini? Ba okende koye ko la bizaleli o ya mabe ya bakupaya. Kasi tongo ba fandi ba lobi te malamu bana na biso ba bima. Ba kende koye ko la pe. Ba kambo o ya sanina ba mboka mususu o ya malamu ba koka koya na wana mboka na biso kwe toto kwe kwe fulwe. De kuna de ba pesa ki ba ngombi principe e metode. De zala ki masesi o toto kotanga. Donc pour verbe, méthode et principe et méthode y a bana Israël. Ma boya kapa na bango ba ke nuko sa zale li ya ba paya. Ba zaki ko kanga kaka bana na bango na kati na mboka ba bimate ba bimate. Kasi tango ba fani ba lobi bana na biso ba zali kaka ya ko kanga makanga ma malamu pe ba bima ba ke nuko ye ko la ya ba paya. O ya malamu ba ya na ngoko biso pe mboka na biso eme kako pusana. Pesa kabango principe et méthode wana. Et si kato wuti kotanga, la thème na biso mokona lelo ezali ete elonga ya mama mwilu emunani. Nani oyo akoki kozwa mwasi ya malonga? Papa Simon Kimbangu asalaki choix ya malonga aswaki mama mwilu. Totala, na ebandeli ya mosali ya papa Simon Kimbangu. Nkolo Yesu ayene papa Simon Kimbangu. Kimbangu na yeko pesa wa musala. Papa Simon Kimbangu aboya ki. Kasi mama mula zako yo katamba zako sula na Nkolo Yesu. Adobiu Kimbangu. Ozako sula tamo mwoso na nani. Kaka Kimbangu ayebisye na Nkolo Yesu azali kopesa nga musala na kokoka yango te. Kasi mama mwilu alobaki na ete zwa mosala wana ngai na kopesa yo maboko. Papa Simon Kimbangu ayokela ki mama mwilu azwaki mosala ya Nkolo Yesu. Etala ki mosala ya pasi. Totala ndenge banyokola ki papa Simon Kimbangu. Na 1920 papa Simon Kimbangu amoni pasi. Si ba memie kuna na Lubumbashi. Kasi atika ki mwasi na ye na bana ya mike. Mama mula bima kite. Azala ki surveye ta mnyoso. Azala ki eloko ako ki kosala ti basa ko nyoko la ye. Yo ko mona pasi. Ba ye bakenda kankamba ba ye bingomba basa ki komata mama mulu tongo pokwa. Mama mula boko li ba papa na pasi. Baza kozanga meme loko ya kolia. Ndako baza kolala ebukani. Zwa mwana ya 5 ans lelo na 7 ans. Babongise la mama na bango esika. Baza li papa diangere baza kokene kosombela mama mulu sak. Oya farine.
pour être maman à l'âge dans les autres naïfs. Nani a conduit ma passiwana. Lelo maman munga simbi lingomba. Balie même mi kuwa na kati na fulu. Nani na kata mboka ko linga ete ba kanga epo aya ko pesa maman mulu biloko. Balia na bana. Isala ki passe. Kasi tala esengo ya maman wana kanga ki motema. Papa Simon Kimbanga sala ki chwe malunga. Maman mulu. Antiba ki passe wana. Boutou boutou batou ba zoye na ndenge ya mayele. E pa ya maman mulu. Kwa ko senga basala na kimia maman mulu za ko salisa boutou boutou. Lelo totala mwasi ya lokumu ayebani na kati ya mokili mobimba. Kasi ko tala esika bango bazalaki mingi baza ko nie maman mulu te kini mokolo na lelo. Kasi le 27 avril totala esengo nini. Oyo maman mulu azali na yango na kati na motema na ye. Ndenge lelo ngai maman na komi ministre. Ngai na telemi na te ya liboso ya batata ezalaka te. Grâce ya maman mulu lelo tosui lokumu. Grâce ya maman mulu lelo ngai maman na kokoma maman présidente. Maman ministre. Directrice. Parce que maman moula mona qui est-ce qu'elle a qui s'y perd. Maman moula tambola qui la voiture nini. Ma maman toye ko la izaleli ya maman mwilu. Toyo ki li bon deli ya maman leki awa. Ba pasi toza ko moni sa bana na biso. Ba pasi tozo moni sa mi bali na biso. Yo ko kanga motema ou maman moula kangaki. Le lot osa ko yemba ina banzini. Moi si an toma. A lelie nga mwilu. Pasi ya ban toma ma ko lunga kati. Kasi maman moula lunga ki a sana ki e fora. Pwe sa li kambu ya li ngomba o yoke. A beti ngonga. Le 6 avril 1921 li ngomba. E banzi. Tekino le lot maman moula sa li ko lobama. Pona nini, azala ki mama ou azala ki akomi kiti sa. Nyo so valoka ki kosa la pona ye. Bakanga ye, bakende na ye, bwe bazo nisa ye, bwe bana ki koto sa kosa la yango. Mi bali pe ba ya ki koluka ye, kasi mama mula ba ki jame. Na ko kwe sa benele ya mobali na nga ite. Na ko ke na ngote kino na suka. Tomoni, atele misi lingomba. Atele misi banganga zambe. A pesi bango ba carte na le 12 avril 1959 wana za ko kende na ina ko kufa kasi alobi na ko ko tika lingomba boyete ala kisi na papa ya ngenda batu ba ko sala na iba ko tombola lingomba oyo lelo yo tosa ko bele na mama mwilu to yembi ba nzembo ya lokumu awa pona kombo ya mtu moko ya mama mwilu eske ngai na yo mama lelo lobi ba ko tanga kombo na oso ko sate na bomoi. Na bizaleli o tozo ko fiche na kate ba ndaku na biso o ya mabe ba pesa biso ba kombo ozo ko bima boye kingani si ba pesa ki o deja kombo mio moko ye ba rate pona nini pe siko za no lingi mutu nyo so kaka ye ba ke yo sali lo lendo lati yango kasi mama mba o benga yo so ko che fula no yo kangi fula mala ba benga yo mama mulu est-ce que ça n'est salé ya mama mulu. Papa Simon Kimbanga sala ki chwe malunga. Azwa ki mama mwilu. Lelo mama to yembi na kata ba nzembo. To sengi na kukala jiru. Chapo pesa biso deze nzembo ubo yembi. To yoka lo lenge nini mama mwilu. Asala ki na kata na mwikili. Lelo tozo yemba ye. Ako mi inspire na kata ba nzembo wa lingomba. To yoka nzembo wana.
Mama Mwilo, wako mbuso kwa mitatuma.
Pepona, Matea, Nabiso, Yamako, Lelo,
texte de méditation et à Kamati Bissokatina, Proverbe, chapitre 31, verset 10 à 12. Motona moto epaye, ya fandaki, asili koyoka na matoi na yemoko, toli, oyo, tatan zambe asili kopesa biso, katina maloba ya maman pasteur. Tika ete, papa, si moki bako kianga nye, bako dispose mite manabiso, poite, maito sili koyoka, eza la bile ya molimo, oyo yoko lisa kondi manabiso. Nous sommes le révérend pasteur Lusikila, pasteur responsable de la paroisse de Rennes. Papa, pasteur Télémélabisso, tombez ça et on vote. Merci. Toyo kakayango. Kola ta e perbeya
véritable pour être y a pour la maille. Mais il y a pour être au la et depuis jeudi, maman Kengi a été à Kibiso. Tozwaki Mateya Yakilo. Oyo Lelo Révérende. Maman Pasteur Aye Kobakisa. Nakota na Mokata na Proverbe. Batata na ma maman. Tako Tozali Koyoka Pasi ya maman Mwilu. Naba papa, tous les bonbons n'ont pas le pouvoir aussi. Maman apprend de voir la maman aussi dans la yambo. Ce qui on a dit, papa d'engueu dans les bonbons. Alors maintenant tous les qui parlent avec lui, mon papa pense à lui sur les causalités. Mais naï na yaya papa de l'ougana. Tous les qui vont braver parfois par interdit. Photo tête à bandika, ton tête à bandika, ton kei koteka. Nambazangungu. Poto sope la maman, sac de farine, oyo ya blé, sac de farine ya pembe, poto ya kopé sa ya lata. Sac ya farine, papa sa koloba ya kobo ye, bambo sa reka le petit pesa o kende mosika, total âge de bambo. Total et pas basali ko kende. Natina yakola tisa mama mwilu. Oyo yo asala ki choix. Le 2 chapitre matangeli biso ezali ya choix. Psaume 1 ezali ya choix. Kobika toko kufa. Osaleli nzambe, obiki, osaleli moyini satana, okauki, obwakami. Le choix. Maman Mwilu asalaki choix. Yako tosa mobeko ya tata nzambe. Yako tosa engagement oyu ya zwaki. Et pas ya tata molimo mosanto. Ngai na yo choix nini tosali. Tosala ki choix ya kozala makipangiste. Tome ma choix wana tina suka batata na ba maman. Maman te ito bakisate. Maman zalaki une femme vertueuse. Na katina proverbe wana totangi na 30. 10. Balobi maman azali une femme vertueuse. Ya wana e longa ezali. Azalaki na biloko misato ya makasi. Na choix oye azalaki. Engagement, détermination, persévérance. Nalikamonioso, ce qui aussi bien engagement na yo, ce qui aux années déterminé pour la salaire, ce qui au persévéré na soubanayamo au kolonga kata. Donc il dit le chapitre des années amiké, car on a beaucoup dans la proverbe, pour y avoir beaucoup dans la sagesse. La proverbe 14, le premier verset, balobi, une femme sage bâtit sa maison. Mais une femme insensée la renverse de ses propres mains. Moi si à maïel à Kotongaranda pour aïe, moi si à moyen à maïel à Kosimba à Bosala pour y aller, pour Azali engagé, mais moi si à Zoba à Koukoué Sakayango. Yangwe, comme on a mis sous le proverbe 22, dans verset 4, le fruit de l'humilité, de la crainte de Dieu, c'est la richesse, la gloire et la vie. Maman Mwilu Azalaki, maman Oyo Ami Kitisa, Oyo vraiment Zaliko, la Danzele Nzabe, Oyo Yo Nene ma commune à Proverbe 16, na verset 3, a Pesaki, Vinaye Mobimba, na Tata Nzabe, Peda Projet Naye, et l'Ongi Samaki. Proverbe 16, verset 3, recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. Tant qu'on y a, vous allez vous faire ça. Ma camionne n'est pas à t'attendre jamais et l'homme à les amis. Maman, Mwilu, et l'homme à mon les amis.
comme on dit, on répète dans ma génération, ce qui est maman pour lutter. Il y a un engagement, il y a ma maman. Engagement, il y a mis son batata paix. Pour ceux qui maman pour la tout ça qui faut papa, si bon qui parle, on va payer ça qui est ici. En dima qui est à paix, ça y est ma boko. Batata, ton paix, ça va maman, ma boko. Ton paix, ça va moi ici, quand la maman. Ton créer relation de confiance pour que l'été. Yo qui est. Ça là, ma condition pour être maman, mais à ça là. Maman, mais ça y est, c'est bon. Baba, maman, yé! N'allez pas dans un jour. Ce qui m'a pas si bon, il m'a pas de patata, oh, il m'a oublié. Maintenant, Baba, maman, oh, yé, Nadia, ma copine. Baba Moye! Baba Moye! Baba Moye! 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 Soutien de l'église! Batata Oye! Moye! Batata Oye! Moye! Batata Oye! Moye! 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 Fondation de
ba mama na kati ya ngomba na yo ba mama ebele papa simoki ba ontangani basi la kobala mabote zalite ba mosusu ba mule pusani mabale zalite papa si andre na legezi ni biso ba mama na yo kasi lelo na mukolo munene o ya lelo likolo zali akofungwa ma bandato bandai kostenga le 27 avril kina mukolo ya lelo toyebi ete papa yo zali koyoka biso zali koyoka ba mama na yo poto kwa kopesa biso oyo tozali kostenga o ezangi biso ya na yango papa toye maboko pamba te toye na fololo oyo toye kopesa ona tina milulu ya minene ya lelo yango papa tosengi yo obongisela biso na nyonso yango tosengi na kombo ya tata mwana pe mosantu amen. Amen.